Yo mama owuti mboka oye mama oye mibali oyeki na zemi to ozui zemi ta tentative wana ezalaki meme pas une semaine mwa mobali akoki ko resister te akweyi na mutambo. Mbote bonjour balandi ya le minute de Nolinge topesi bino mbote mingi balandi na biso baye tout balandaka biso partout dans le monde bana kin bana Brazza eh, Angola les 9 pays voisins et les autres pays topesi bino mbote mingi ba abonné na biso baye tout ba s'abonna vraiment à notre chaîne Carrefour des Stars chez Mimi Alema en tout cas émission na bino bolingaka yango oyo émission préférée ya Babi les minutes de Noeli Yenge frappe encore. Bandeko balandi lelo Noeli Yenge ayeli bino témoignage vrai hein. Lelo tobeta témoignage vrai, tobeta histoire ya mama bokilo ya ndoki. Babi ba mama bokilo baza ba mama bokilo mo de fois babebisaka ba couple bana na bango eh. Eh, mama bokilo so awuti mboka ayaka kosala ba bouleversement na ndako ya baninga. Ba mboka kuna oye mbala moko et puis ba belle ba belle fille pe de fois ba se comportaka bien te mais lelo ngai nazui point parce que mutu abeteli ngai lisolo oyo aza belle fille hein, aza mwasi ya mwana donc ndenge apeseli ngai ndenge ngai pe nakobeta mais oyo nabi ba se comportaka bien te ya de fois wana ngai momu nabakisi comme conseil bapesa bino mutu makasi te. Mwana mwasi oyo babala na mobali na ye age ya 23 ans. Mwana mwasi wana aza metisse eh, eh ba metisse actuellement batulaka na bango te. Soki oza noka otamboli serieux po wana etulaka te. Eh. Babalali na age ya 23 ans, mobali azalaki vraiment na na pene na ba possibilité pene ya makasi te ndenge akomi lelo. Tango mobali akomi na possibilité, baboti na mwana mobali wana Trois bana, deux filles et un garçon. Euh, bavandaka na bango mpe bien mama bokilo na ye mpe avanda nde kuna ba province kuna mama mwana mwasi mpe atindelaki ye mbongo atindelaki ye bilamba nde kaka batraitaka mama oyo aboteli mobali asala yango parce que aza nde orpheline de père et de mère mama wana ntango aye tema mwasi wana aza ekolo mosusu mama wana ntango aye atali kaka ndenge mwasi azali pembe nini nini mwasi deja babala ye Aboteli bino bino dejà bana pe soki 3 mobimba mais yo oye kaka ote mwana mwasi aza pembe boye mwana mwasi oyo aza boye mwana mwasi oyo vraiment lokola sirène nayebi te kozala kitoko na mokili faut okoma sirène donc soki kaka moto aza kitoko veut dire faut azala sirène nzambe bino bondimelaka nzambe te nzambe asalaka basi ya kitoko te ote mwana mwasi oyo boye ndenge nini ngai naolotaka ye na butu tout consort akomi kokotisa kaka ba esprit mabe pa mwana na ye ti jusqu'à ke kozwa mwasi mosusu ya monoko mboka na bango aye na ye na ndako ya libala ya mwana mwasi wana akosi yo te leki na bango ye moko ya ba famille elargique donc mwana leki nde mwana ba famille elargique mobali nde mpe mwana mobali wana kutu mwana nde mpe subula ayeba ke eh, mama wana aye na mwana mwasi wana nde mpo bazala na ye lokola mwasi na mobali mwana mobali ya bato mpe ayebi na ye te abeti na yango kaka bakoma kovanda mama bokilo wana akoma na ba jeu mabe soki kaka mwana mobali nauti kosokola koti na chambre mwasi nde aza te parce que mwasi mpe asalaka So akota chambre moko atindi mwa mwasi na kindi kindi mwa mwasi ba coach. Oh, mais yo nga olata eh, excusez yaya, ma na lingi nazwa quelque chose. Oh, mais nga nalata ndako ya munene yo ba na chambre na bino. Ndeni yo kota ka na chambre na nga, so nga na sisi kolata. Donc mama na mutu akochaka mwa mwasi na kende ko tenter, kende ko tenter. Oh, mwa mwasi na tentaka mwa mobali baka ba mbele baka faible kwa courant machine kingasani kutu. Directement mwa mobali wana ayo kwea na motamba mwa mwasi wana. Ah, Bafanda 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 bafandaka ekomi nango mpe comme d'habitude tellement mwasi na ye mpe akendaka mosala batikala mingi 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 na ye soki jour na ye avant donc ekomi na bango bakomi kobima na bango na mwana mwasi wana donc nyonso wana mwa mama wana moto asalaki ke mwa mwasi mwa mobali wana akoma kobima na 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 na, na, na mwana na ye parce que alingaka na ye eh, mwa semeki bokilo na ye wana te Bandeko balandi le mythe de Noël Yenge ekomi kaka ndenge wana ah mwana mwasi ape comprendre te ah ndenge nini yango mwana mwasi ape akenda nde mosala subula ayebi ne mpe makambo eleka na ndako na ye te zemi mpe teme yaka na mokongo te yaka mpe na bafese te yaka mpe na makolo te yaka na libumu mwana mwasi wana akoma na zemi akomi na zemi ayebisi mobali o ngai nde nakomi na zemi mwasi mais simba te ngai na toya bandeko ok mwasi kutu mpe ayebi ke ngai na toza biso bandeko te ngai na ya nde ekota libala Mwana mwasi oyo pe ya mukolo ndaku a prenaka soin ya mwana mwasi wana ndeti kaka leki ya mobali na ye. Mobali ne pe ayebi kaka oyo eza famille na biso elargique parce que bango babotama na mboka, mama abotama na mboka biso ba ndeko ne kaka ya mboka. Mwana mwasi alobi nga nalongola zemi te. Eh ba ndeko balandi mwa papa na bi oh mais comment ça tokobota nga na yo te oza ndeko na ngai esimba te te nga nalongola zemi te okolongola zemi oyo soki mama ayoki yango akosepela te. Mwana mwasi alobi mama oyoka yango nga nalongola zemi te. Koyebisa mama te, mwa mbana azobanga de peur que mama bango amonaki naboti na ndeko na ngai, malédiction. Ok, baza na bango bandeko te. Plan wana ezalaka ya mwana mwasi wana na mama wana. Oyo na oyebisa mwasi no, afuti ye mbongo, abi combien olingi. Mwa mbana apesi, tala mbongo ebele. Makambo to wana esalamaka. Mwana mwasi ana ngani, innocente, ayebi eloko te. Jour mosusu balamika na ntongo boye, mwana mwasi ndenge ezala kaka, alingi akende mosala, atika programme pa la fille. Mwana mwasi wana, depuis alalaki, auta mboka na pongi kaka, alamisi: "Ah, yo nana moso boye aobude nga, nana moso obude nga." Atango atalebi: "Yo oza na zemi, zemi oyo na ndako na biso kamba moko, yo ozwi zemi même pas 4 mois, okomi na zemi. Zemi oyo ya nani? Ah, yo mama outi mboka oyo, mama oyebi mibale, oyeki na zemi to ozwi zemi?" Tentative wana ezalaki même pas une semaine, mwa mobali akoki korésister te, akwei na motambo, zemi mbala moko, 3 mois, 4 mois na zemi ya 3 mois et demi. "Zemi oyo ya nani? Oyekaka mikolo oyo, mobali yango alingi yo, bosangani directement, okoma na zemi boye. Vraiment, zemi ezomonana boye, zemi nani?" Aloba te. E ngai na tuna ndako nango, baba te, ndako na ndako biso mibale. Oh, mwasi ya juste me ndako na biso mibale na ndeni. Tuna mobali no. Mobali ntango aya wangani, ayesi mama te: "Nazozwa bino ndako, bobimaka, bokende na mwa mwasi." Mama na bi: "Jamais question kutu ya kozwela bato ndako a eza te. Mwana mwasi oyo aza mwasi na yo, ngamu nauta na ye na mboka na ya na ye, parce que nasepelaka na mwasi na yo te." Bandeko balandi, botala nano genre ya bamama bokilo. Nayebi te, nga mingimingi naoloba: est ce que soki mwasi aza pembe nde aza sirène? Pembe ezalakisi kobima na mai to kozala métisse to oza noka. Nzambe asala oka na baaspect physique abia nde elakisi ke mwana mwasi wana azalaka ndoki. Biso tonkaka toyeba bandoki bazala saleté ti, bandoki bazala bilongi mabe. Ekoma so mosala kitoko nde akomi ndoki. Et puis bamama bokilo, mwasi, mobali moto abalaka mwasi, yo ntongo papa bango abalaka yo, est-ce basalelaka yo choix? Makambo kosala bachoix wana ezala nango su te, yaka makambo ya kala. Lelo tokóma na biso na liberté ke mwasi kende mpona mobali yo olingi kobala, mobali kende kopona mwasi olingi kobala. Kosalelaka bato bachoix bakitudia na bamboka na makambo wana erenya asu te. Bamama bokilo, e totika makambo wana, tokolisa nanu conscience. Soki deya mwana asali choix na ye, abali mwasi na ye, tikana na mwasi na ye. Yo so babali yako, tata wana matali yo. Biso te, na génération na biso te, makambo wana ezala esu te. Ezala esu te. So babalelako papa na mokolo ya mokuse wana, sikoyo olingo ozonga na bana nga kuna, alinga nanga bongo te. Tokomi na suka ya émission na biso. Conseil eza kaka na mibali ya mobali: faut lenda. So oyebi deya obala mwana mwasi ya bato, lenda kaka, kolandaka gauche droite te, mama soki ndenge nini, bandeko te, lenda. Donc libala basakana nango te, babalaka te mpo mwasi nde mama moto ayelinga mwasi oyo nabale kaka te, mpo bato ya monoko mboka moyoka si moto ya monoko mboka moko nde akosala mabe te. Wana abenga yango kitudi, makambo nere nyasu te. Napesi mbote na ngai na Nabu Zengo, mbote na ngai na Silva Milando, babi mon frère chéri ya mwindu ya eta paroli movati ya otela te. Mbote na ngai na ye Mimi ya Lema, mbote na ngai na Doma Dombomba, mbote na ngai na Pelenda Diraya, mbote na ngai na Magabana, mbote na yo mpe artiste, mbote na ngai na Boazi Milandu, mon papa chéri, ma mère chérie que j'aime beaucoup, mama Lili Masiya, mwasi ya mabanga. Babiso oza mposo otonga ndako ya mabanga, ndako kayasi moyena fo yaka epa na ye, mwasi ya mbongo ebele. Tokomi na suka, tomonani bongo à la prochaine numéro. I nabuzela na bosi woka motu moko naboka. Hey, nakotika micro te so nasali boso, nasali justice te. E wana soki Nzambe asepela nga te, babi moto akotisa nga banki pambapamba, kende wester, kende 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 wester, kezwa mbongo ba 100 $ apampamba nazwa. E moyaya chéri, babivie Jean Lombaye, ah? Ya yo yango wana nalingako mingi. Babi bato tu bana bafrance baleka na bango, yo tikala tikala kaka. Tokomi na suka, tomonani bongo la prochain numéro. Hey patron, omemi biso na concert, orchestre nini kobeta bato ibeli bui? Non papa, awa na premier mall, omati na deuxième niveau, okomona salle de jeu Win Game mpo tosaka na biso boso. Hey, hey, hey! Bui nde ezalaka salle de jeu Win Game, ezali mpona moto nyonso, ozala mwana moke to mpe mokuru. Na salle de jeu Win Game tozali na bajeux lokola machine OK pour les adultes et pour les enfants, machine jeu de guerre, jeu moto, jeu voiture, jeu basket, jeu bowling, jeu voiture double volant, jeu voiture empreinte, jeu voiture enfant, jeu vélo enfant, jeu Crazy Crocodile et popcorn. Bapapa, bamama, etangani, tozalaka ta ya kosaka na bana biso. Salle de jeu Win Game, esika ya kobunga te. Baza kojouer. Esobe, oza kojouer? Oui patron, naza kojouer. Tout le monde boza kojouer? Oui papa, toza kojouer. Na Win Game, tout le monde toza kojouer.